Eh, yo tonton. S'il vous plaît, papa, tokosola ata kuna. Quoi, problème? Pardon. Ok, vas-y, hein. Topusana kuna ko papa. Fais vite, moi je suis pressé, hein. On est pressé. Ouais. Eh, papa merci nanu mpo oyoki ngai tumoni ngai nakendaki kuna naosenga bango mbongo babi aza na moto nde namoni yo nasengi yo mbongo soki okokoede ngai na transport ya pamba naozanga ka 1000 franc pamba mpenza mpo anakende na hôpital epa mama esika aza. Na mbongo te odébrouille na 500 francs ok. 500 nini ezonga na boye ko oweli nani etoyoka na boye. Mosenga 1000 francs, napesi yo 500 francs. Ta kokosa na ku te. Mosenga 500 francs, napesi yo 500, problème nini? Ngai asengi yo 500 francs? Ngai asengi yo 500 francs? Tala, kosaka na ngai te, kosaka na ngai te, nayaka mabe. Yo lingai ngai lobi te. Nani alingaki olobi? Yo ozalaki ndoki. Tala, kobeta yo, ozanga na ngai. Tala, okosa, obeta ngai te, okobeta ngai te, nayebisi yo, kosaka na ngai te. Obimaki na ngai malade, yo nde moto ya malade, olinga te nabela yo. Tala, kokosana te te, okobeta ngai te. Olingai ngai mpo ani? Olingaki ngai mpo na nini? Mama, tala likambo, asenga 500 fois transport, akomi nga nabimi na ye. Nayebi ye te, nayebi ye te. Nayebi, nayebi ye te. Eza kindoki nazomona, eza kindoki nazomona, eza kindoki. Chance oye, chance oye, merci beaucoup papa. Papa, maman, papa, nasepeli mingi ndenge oyo okatela biso likambo. Mama, debout, debout, telema nano. Papa, nalaki mosika, nazomona azobeta mwa. Mama, telema nano. Ezala te. Mama, telema nano. Papa, andeko nanga mosika. Natuni yo eloko te. Oyo eza kindoki. Naotiko te, papa soda. Papa soda alali nanga butu mobimba. Tala mbongo opesanga, 500 francs, nosala. Mais tu n'es qu'un criminel, monsieur. Chef, cette fille, c'est une sorcière. Oyebi nga, olingaki ngai. Mama, ozali komona ngai te. Attends d'abord. Mokonzi, mwa mobali eloko asali nga nzoto, okomona toyokani eno boye te. Ongosala nini? Mais est-ce que tu peux te calmer? Monsieur, tosala nano boye. Natuni yo eloko te. Dila, maman, tu as quel âge? Papa soda, naa na 15. Ah! Papa. Tata, kanga mbanga na yo, oyo ezali bondumba. Nayebi eloko moko te. Est-ce oyebi ke eza viol? Papa, nayebisi yo, nakoki, nayebi eloko moko te. Oyebi, oyebi ko papa. Oh oh, boni boy, boni boy. Oyebi eloko. Comme vous avez fait ça devant mon bureau, suivez-moi. Yo oza ndoki, yo. Ndoki ni yo nde ndoki. Oyo toyokanaki bien, tosila na banda kala, makambo elingi akoma boye te. Tosila na mbala moko, olingi tolingi kaka bato ebele bayeba biso. Tala misu, yo nde misu. Soko meki kofongola monoko, nakodipa yo mbata, indiscipliné. Chef, okokanga naloba? Oui. Nde naza boye, naza responsable. Nazoleka, nakutani na ye, jeune fille oyo ayebisi ngai ke azozanga moko ya transport. Attends, attends. Oza ndoki. Papa, o mwana yo. Mama, kanga mbanga na yo. Ozali komona nga te. Longo, akende kotelema kuna na nsima. Longwawa na biloko bozali kolata lokola ya bato ya maboma. Nakobeta yo. Tala papa, boma ngai. Nakobeta yo, nakobeta yo. Tala, officier azali awa, nakobeta yo. Tika, monsieur, boyi kosala trouble public liboso ya biro na ngai. Oyo yo tata oyo outi kosala, oyebi ezali nini? Nasali eloko moko te. Oyo outi kosala, tozali kobenga yango détention de bien privé illégal, détention illégale. Tu prends une femme, ezali bien privé na ye, tu refuses de payer. Mokonzi. Mais outi, attends, outi koloba nango, ozali responsable. Pesanga numéro ya mwasi na yo. Jila, chef de poste. Non, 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 seigneur, yoka nano. Pesanga numéro ya mwasi na yo. Oh, nini? Comment, comment un grand monsieur Nakozipola mbata ozali lokola mwana Satan. Mokonzi, on est quand même des grandes personnes. Pesa nga numéro ya mwasi na ye. Donne-moi le numéro de ta femme. Kobenga mwasi na nga c'est pas la peine. Tosolola. Bon. Lokola olingi ko corrompre ngai, zila tata zila. Nazali kosunga yo na bondumba na yo. Ah Seigneur Jésus. Bato bazali wapi? Chef de poste. Chef, pardon. Chef. Ozali kokende na bureau ya OPJ okosamba. Chef. Zila. Nazali kosunga yo na bota. Oyebi bato bazali awa? Bato bazali awa na kati oyebi mpo na makambo ozali kosala ya viol. Oyo azali mwana na yo. Bato bazali omoni kumba mibale. Tata oyo azali mwana na yo te. Oyo. Mais c'est ta fille. Bien. Bon, je vais bien t'aider. Moi, j'ai du travail à faire. Je ne peux pas passer mon temps ici. Toi, approche ici. Na yo pe vraiment tala nde lolenge ozali yo mwana moke oyo oza kona tata mobimba êtes comme des chiennes. Bon, il te doit combien? 100 dollars. 100 dollars nini mama? Nasali nini mpona peso 100 dollars? Nazoyebisa ta na ngai inutilement. Moi je pars. Yo okotikala na bureau ya OPJ le temps que ta femme arrive. Pardon. Je te demande le numéro okay, de ta femme. D'accord, d'accord. Nazopesa 100 dollars. Tozali kodiscute na yo. Mokonzi, yokanga. Tu lui donnes son argent. Ah Seigneur, omoni oyo mbongo na ngai, mbongo na ngai pasi, nazwi yango na pasi na motoki na ngai. Mbongo nango ozolia, loba mbongo ngai nayibaki yango, loba ngai namonaki nzoto na yo, mais soki namonaki yango te. Zwa mbongo na bima. Zwa, ma lia mbongo. Bima kenda. Mais wana ngai nalokoti yango, nasala yango na motoki na ngai te. Soki ezaka mbongo ya motoki na ngai, Nzambe apambola mokonzi ngai te. Merci.